ezali pe moyinda koyi kozala nyonso ya moposa kasi soki otali bandeko wana okomona kaka nini groupe ya ong moko boye soit international france belgique états-unis esi eye awa etie bamoyage bazwi jeune wana bakendaye na mokili ya poto komonisa bilengo wana na poto pamba te oyo emonanaka te eza na mokili ya molimo pamba te ntango oyokaka balobi motu oyo aza puissant motu aleki oyo na nguya motu okomeka ete aa na bokasi yokanisi eza nde abimisaa baflashe ya moto na maboko te eza nde boyebi initiation motu wana aza inisie koleka yo aza na makambo oyo ayebi oyo oyebi te me makambo wana ezobalana na ti yango ezosala yo banga motu wana aza na boyebi ndene esalaka biso bayindo tobanga mondele pamba te tomona bamondele aza na boyebi mondele aza nguya mpe nini yango esalaka ete banovutuka ya bayindo babanga bavutuka so nayebaki oza vutuka menasali na debate mpo bavutuka bana boyebi bana kotata mokekage na bango yango ezosala ete banovutuka babanga bavutuka na regete na telemi ala lekisinga manama so nayebaki oza mokatoomenasalinor debate nde bayindo tolingana te biso tala bayindo mitato ya bayindo bosoto tala bayindo place bavandi basalaka eloko te ni evre ya motu mundu na mokili eza te lelo soki balobi monda te bakende kopresente ba evre na bango bakorin bachino boye na ba evre baindie baarabi baeropéen boye na ba evre afrike evre ni toboya nango pamba te bato bazofingwa na bokoko eza bonjoki mawabana bazolia bamusu bazolia bambisoka po po bayindo wana yaleka deja mpe bakendaki meme na kati ya batabernacle ya katolike kosabote bikeko ya mama maria kosabote bachapele alo mutakasa ayebisi na babelge totikala na eglise katolike comme l'eglise de temps oyo eglise katolike ezali soutien ya baimperialisme soki bango mpe bakomiloli bakonzi bazala bato babanda kontinue evre ya mondele banyokolaka bandeko na bango bayindo bazala bato bakolinga te bayindo bakele boso babomi bambongo na bango na mikili ya mindele bazala bato oyo baa na bango bakokontinue kofingaka badirige bazokamba bango eabela so basalaki elembo wana ya kokende kovanda na sena ezali symbole ya kolakisa ete mboka na biso si replat politike ekomi libre ndenge tomona bafrance ndenge tomonaka états-unis ndenge tomonaka bapays bele ya mundele ya sekinda colonisation esesila me bazokamba mboka ezaso mindele te ezali biso moko bayimboka so mpona nini kaka tozwaka sor na biso ya mabe tobwakela bamoke bango bato baoluka mpasi na biso mbote balembwa na ndi ya chaîne na bino congo conscient tv mbote na bino lisusu baye oyo bolingaka mingula na émission na bino ya bana mboka émission ekumbelaka solo bongo lisusu bino mae tope biyoko ezoleka bongo na kati bongo ya mboka na biso to mpe mabele na bino ya afrika nde bongo ezalaka mingimingi ndeko na bino ntumba sholeka basiene ozalaka bongo lisusu bongo liboso na ntina mpona komemela bino lisusu bongo basango kasi ezalaka bongo biso moko te ezalaka bongo na lisungi ya bo tolobaka mingimingi opus bilili ye oyo mwana mpu me lelo baza bongo na endeko magar c'est là l'art c'est magar nde bongo na émission na biso bongo ya lelo toyambi lisusu bongo bomemesano mpo te yamba bango mwa mingi na kombo ya ndeko kade ya oyo ayaka lisusu na ntina bongo ososolisa lisusu bongo bino bongo bilenge mpo pamba te ye mpaza lisusu bongo moko ya bilenge nde tosenga lisusu na bongo na bino bomeka biso kolanda bongo bisusu biso soki na congo conscient tv te bolanda biso na rdc makambo mpo wana nde lisusu bongo na biso nde motumba tioi kabasiele nde lokwa tokomi bongo na esika oyo tobandaka nde tokopesa yango mbote nayokaleya mbote mingi ndeko kabasiele tumba na lolenge bopesi biso maloba mpe mbote na bandeko bala na biso na mokili mpe bongo na bandako asika ebaswani mbote ndekokaveya matondo mingi na bino wana namoni bino bato bozosutene biso na mosika tompe na pembeni wana moni bongo eteni bongo ya mboka ya canada président na nga tompe numéro 1 ya chaîne oyo bojo komolo yengayenga 001 namoni susu bongo bino marti makakala namoni susu ndeko na ngai bendela ya felika namoni lisusu ndeko na nga kambala kyokyo bino baye oyo bozosala ete émission oyo ezala boye na baconseil na eloko ya moke na nyonso ya nyonso matondo mingi epai na bino lelo toza bongo na ndeko kabia na kati ya plateau ndeko kabia tokoba na bino mpo bino bato ebele bayebisi biso ke ndenge bolinga senater ya vie
la rabo na des utan pour avoir sali makan ba réclamer passiné mais binotilo bozuya la bobo la tsana ba indoete nde wana azala kini mabete kasi azana kini ba tia osuma de kanisi na bango mais toté comme on a bango ba hotel bon ko siéger na kati pa na kati bon ya sena mais la bokoti na bango to osenga na opusi bibili ba meka moko tia moi hein moi ba vidéo wana ko bipayo wapi bande wana kai moko ulola mais ko ulola wana ni ko kabi na invité et ça là qui est ma vie tu es malade mais to senga na de ko pusi ba meka tia bibili. Congolais n'est pas
baloba qui était Mozart libérateur avec mon nom la souffrance voilà la souffrance il y a ma bébé au valeur pour vivre en époque il y a un tout une coloba passe à ma congolais et bani na temps wa buzete passe à ma congolais et bani na temps wa mbutute pambate na ndenge nini na mboka na biso kala avant musée avant Kabila au présent les lotis siko na bomoyi bako mabongo ba responsable ya gérer mboka na so Congo biso déjà na Congo de manière connue quoi ma majorité à ma famille en Congo plus de 90% na bango bazaki ba pauvre ba bola bato ba ndeko kokemba bazolia chaque 20h bazolia chaque 17h bato ba ndeko 15 fois bazolia une fois la journée ba 15h ya luti 15h ya lobby de sobolé et sili ngé to lé bon et sili pa ba kabola mon na trois familles bo me la potopote na tongo ezanga même souka li pa moko bokaboli trois bana wana avant Kabila de kona biso pe madilu o ya ute ko chika biso azabu mon kota zona mtu mulimu ayemba mon na lolé mon na nzé mon na moko ayemba ete na tango ya kala ba mama ya mapa ba bandeke ba susu de bana ko la musabiso na pongi le koma ba mama ya mapa Mama mapa zoya erni na zoya 5e point bio papo ni okima ozana nyongolo bi mambo na nyoso batu babosa ni ya ngoto sali ba lin 11 lin 11 batu ba viva kito zaki na tamwa zaki to ebe zaki ko kende kelasi makolo nzila vele je leza te mbongo ya mutu kezate me papa bazoyi bazolo banuka kakindo tanga mwana ngai lobo okoma PDG Parce que nous avons eu le pouvoir. Quand ça vous a eu le pouvoir, on a eu le pouvoir. Parce que ça vous a eu le pouvoir, parce que si nous, parce que nous avons eu le dirigeant, nous avons sauté. Même les lots, pour les gens qui ont eu le lot, nous avons eu le lot, nous avons eu le lot. Ingeta le lo so ki le lo azef sous président de la république ya sali ba mandala ya sili sa ke kopema isika oyo moninga na ya zali camarade na ya zali sénateur en vue azasi quoi ke kopema kuna et ko dala pe toujours na groupe ya batu o ba bana ko initier ba africain ba na o bazana na Congo et ki seke linda bomi mbokolo banda 54 pe banda 10 ya osaka vérité et zali ni ba kongole na nuti ba komi na esprit ya ko comprendre ko do passe na bango outil ezala ba de musu ba yebi kasi bazali ko sala ko loka soni ya ko loba vérité parce que ba do mona noté ngala za na tribu mon kona fati so ki na lobi vérité te passe na misu za yika bila te za mundele peut-être ba de kona na ba se pla na mati ya tribu peut-être fati ya se pla na mati ya moni ba zo bomba vérité wana beza mbeba munene ba de ko ba sala isoko loba bosolo ne ba de ko oyo ba se pla ki ke ndenge mo pose Kabila kota ki na kati ya sénat iza logique parce que mon tunion sur la montagne bah tout cas mieux se descend pour ça bah démarrer parce que ceux qui une de coup ceux qui vont le monter moral le mis à l'ingrat 100% à possible mon taureau le moins nous sous 80% 20% c'est pour la naoté ceux qui vont te balancer 100 peut-être 70 tu vas voir le moins 30% c'est pour la naoté même mon condo de bien c'est cool bah tout cas bah dans la carte il dépasse la partie naï bah mon dieu sauter bah c'est pour la naoté la peine à battre bah c'est pour la naoté bah tout bah c'est pour la naoté bah ça mokonzi Kabila soka sabaki ilemboana ya kokene kovanda na sena ezali symbole ya molakisa ete mboka na biso si le plan politique e komi libre ndenge tomona ba France ndenge tomona ka Etats-Unis ndenge tomona ba pays bele ya mindele soki moto auti kosisa manda na ye avant na lese na mboka na ye parce que mbongo ya auti kozwa na basalaire o bafuta kiye etaki mwana mosala ya population etaki mwana mosala ya ekolo mbongo wana koki jamais kodimisa yango akende kosunga ba pays ya libanda mbongo wana efa sunga bana ya mboka yango ozomona toza na ye awa ngai nazomona esengo na yo kaka makasi donc toza na mokonzi Kabila azakaka mboka na biso nde ya matin 2002 kabe ya bon toza mpona motuna ya ndeko jenimaka eleka basele epo wape meke mongo tuna biso abisouvon ndeko bebe torobara akeno asina yi sezo kuta epa mindele kala kasa bubasi bubu konzi mais eloko kwe dikila na bango ezali
mundele ya sekinda colonisation c'est si là mais parce que quand mamboka ils sont mundele été et ça puis somo baimboka so pour la nuit quand quand tu vas sort la mission ya b tu vois qu'il y a un qui va pas avoir le capacité de ça maintenant le mien de mon amant cabassé la montagne mon mission mundele ça qui est là ingeta si le plan physique mundele a zaté parce que ce qu'on kenda qui n'a pas mené pop colonial et d'aki mindé na mindé le ce qu'on oh quand t'as dit voilà ayez on a pas une base on a aussi qu'on kenda beaucoup d'amis les amis sont le monde de militer casi donc on dit qu'on le bateau qui bisou mon côté de militer t il faut voyez bah il est comme encore Afrique qui mobimba les amis un système mobimba bah créa car en gros depuis pop colonial pour la bongisa avenir ya ba noiro ba koya lobby batika la kana bokamba miami ndele c'est-à-dire ba bi maté na programme ya ba impérialiste yokanisi tant bongéné roi Léopold II avant d'ici ba missionnaire atindi ba mission ba kené ko initier ba noir ko évangéliser ba noir message ya Christ yokanisi suka ki na religion té avant d'ici ki pe na ba messie ba professeur blanc ba enseignant blanc ba kende ko inisi ba noir système et moko songolo ba kala ko kokota ba noir pona ba dala ba anti makambo na bango moko we ko yende mindele na musika le do mindele ba zai suti na kati ya Afrika pe na kati ya Congo kasi système éducatif ya mindele zali o tozo tanga na programme na bango o bana ba zozi la base ba diplôme d'état o do sala ba examen bana ana ba ba zozi diplôme d'état diplôme de langue français ezala na bisote diplôme d'état yo sanga mo diplôme na lingala ce qui est à la nini mo diplôme na chiluba mo diplôme na suisse ce qui est à la nini bana na ba préparé ba ngo ba yo fonsa ba ngo kona ni ce qui ba ngo pe ba komi lobi ba konzi ba za la batu ba ba no continuer et avoir ya monile ba nyo kola ka ba ndeko na ba ngo ba yindu ba za la batu ba kolinga te ba yindu ba kiri musu ba ba bom ba mo na ba ngo na mikili ya milele ba za la batu o ba na ba ngo ba ko continuer ko finga ka ba dirije ba zo kamba ba ngo et la mambu deja ba ngo se ba ngo ta 1985 to ba ka vola ka Afrique la conférence de Berlin Allemagne alors le lo ba ko ko na biso ba bote ba kuti ma ngo ana ba para ba para ba para na biso babote bakuti mwanangwana muze kabila tangwa yaki asala kili cha kubundisa mwanangwana balungula ngo bakumai mfumu rais kabila kabange mwebi ndenge na 18 na ye awa baote kusala ye benasi ya babitumba na bengi na bagia azi même pas temps pour travailler azi même pas temps pour initier mutu mwinyu na kimoyo ya mwanangwana zaka na defense ya kakabila na maramu mutu ba kolobelo ifo defendre ya awa ingeta pambate mutu so asala lio bolamu fozo nsele bolamu bolam julia c'est capila asel miso bolam aboy makila ba kongole tanga eh ya pa wana et bol weza grave na moto yo na moto ndi bolam ay kabasele yo dali journaliste international monde entier ba yo ba na ko partout na mokili uza mutambaile na moto oyo akabeli yo $2000 par exemple na moto oyo ay abo mayu olinganani moto yo akabeli yo $2 te muto akabelo $2000 na muto apesha akoi ba bomayo olinga nansi olinga muto yo abakoi ba bomayo olinga muto aboi makila aboi makila na eta parce que $2000 aussi la pebo ce que par rapport à marambu nyons tisto bino lobela hande ko bébé tu en tout cas ba no balandi bo me comme on dit ça pour les ezana ba ebele ba singa ki ba ba ke non de kotumba musika pina de ko bébé tu en balo a s'exprimer bo katakata ba ba mote mais ezat important ndeko bébé tout place sur les plateaux mon bandeko ndam des amis hein et à chaque fois tu as une question mususu bino foko ko taka na kombo ndeko kakabila na kati il faut avoir des fonds de bon tu te éviter et vos la pose en mono qui est donné maintenant nous mingi de on a analysé tous au luka yo pe mana mo pe sur le compte pourquoi ça va être ba ba une opposition tant ba comment on défendre ba comment on s'appelle moi le ba mouké ba vimbi et après quand on dit que non oh de votre de votre tu sais que les mimo au quota tu vas te mettre comme moi au son moi si ma te repère un exemple à ne pas basir il est pas aussi qu'on a mais au moins mon hein mon le moins mais moi au lieu manger par rapport maintenant nous mingi de on a ma kabasile
yamona nous pona oloba vérité et seigneur était va pécher le ramkié sur les ca génération monsieur koya tant on va tu baoya voyer ba vérité son pas kanabino ba tuza na le comme on a eu dans un problème sur le bombi vérité na et même président ce qui est dina défendre la et partout na la kanande positif na le lengi oya zo kambela mboka na biso na système oya yé na ngo oya zo kamba na idéologie na et kasi soki moni biso de télé mama mingi pembeni ya défendre ba valeur ya mokonzi Kabila et daté que pour moi mokonzi Kabila ba yebi biso té to zo amon na bamoté et daté que pour to za posa to zo amon na bamoté et za poto so so les ba jeune africain ba jeune congolais ba ba et de souffrance na bamoté za Kabila té nengé ba tu avais interprété na terrain té ba tu avais interprété na balabala et té pas na biso ezayé bien de monter ça to za na boué yene mutasali boye yene mutasali boye biso lokwa pebi vérité oye yene ndeko na ndela fumuko sukia mbetala pala na ngola o biso bana toyami na ndela ya bokamba mia bangunza na kata bakimvuka alors vérité wana tokolinga ngo te etikala ba bongo so topesa ngo na bana bana biso pamba te mokili ezokontinue lelo toza na eleko ya mutamodu Tshisekedi lobi kuna tozalaki na eleko ya mokonzi Kabila lobi kuna tozalaki na eleko ya mzee eleko ya mbutu eleko ya mbutu eleki eleko ya mutakasi eleki lobi kuna pe tozala eleko ya mutu msusu ou un msusu peut-être buyebi ye te me tokolinga te ke tokomba po eza bongo bosolo pamba te na kati ya mokili kolandela kolandela na kati ya mokili parapo bazali na ba ba référence na ba na ba tout peuple na ba idéologie politique na ba parce que président Kabila a tika li référence ya politique ya bosomi ya ba indo le kola bongo muta mumba le kola bongo muse Kabila le kola bongo tumuta sakara le kola bongo wa do iko lo ba baze bele mi ba be bongo muta kasavu muta te muta kasavu référence ya ba indo na négatif parce que là c'est nous on a problème ni na bande ko ba bengi ba tu ya ya mayala te ba ni ko saba ko bino bozo défendre de bino bozo défendre beaucoup plus ba tout le monde ba na muse mais mbuta ka sa vous quoi ça le la première président en boka oyo bozo sa ici de ko kakabe asala ni moni ni matondo mi on te le passe on ta salo bola bozo ki sele merci mbuta ka sa sala bozo ma be a bomi na merci te bon ma be ni lo asala ni ma do ya sala biso za très grave pour le côté si biso suna bongo parce que mbuta ka sa ndan di maki su biso to bi matina na boka ba bench pour ba tebele ba heba ma te donc on fait il y a des sandé ba a sepeli na art ko ba bench art ko ba bench ba la sala ki ya botika ko biso libre ma be ni lo asala ni te mbuta ka sa azalaki na ye na esprit ya bosolo ya koluka independance kasi lokola azalaki mpe peti ya bakardi ya basango ya baprete katholike nde na suka ntango oyo na conférence oyo esangisaki badirija congolais mpe badirija belge mpona tokabola na belgique na ntango wana batunaki mbuta ka sa abiso tokiei boza na mposa ya religio nietikala kokamba nabi kokamba bino mbuta ka sa efaki apona religion il y a le 4 janvier 1959 au bakoko na biso ba belela ki kombo ya funkimba ngo ba yindo bazoma na botaka mokina bango o ba yindo wala le 4 janvier ba kenda ki même na kata ba tabernacle ya katoliko saboter bike ko ya mama Maria ko saboter ba chapelle alors mutaka sa ayebi si na ba belge to tikala na église catholique comme l'église du temps oyo église catholique est allé soutien yaba yaba impérialiste monsieur mutaka sa ba kwaki ilo kuana mero église catholique exacte na kongo passé kongo linga ke dans le pays qui manifeste tout pe pays où il reconnaître au fond kimbango alors bana o ba ba kongota mana ba série sit ngi ba dans la bano ba zé susu anti boko ko na bango te ba ngi ba dans la bano ba dans les pour boko ko na bango bano ba ngi ba na ba série 8 série 9 pe bon na bon ba ngi ba kota déjà bonzambe ya ba yindu evandi mabango evandi ni malamu kasi lokule za kidi na kafu kimbango ya kakaka ele kaka tenda na kaki biso ba premier président le lengi ka na mbana pe le lengo ya ke kusukila to mona ke kokisa maki ya mpona biso mutakasa na koyo kotaye place mokote na mutalumba place mokote na mzee Kabila place mokote
Non, considère ce qu'il y a quand même, les gens qui ont été en train de se faire, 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 Matondo mini ndeko kabeya matondo mina bali ko balandi leto osinga na bino ete bosa bomi susu mini mini mingi na chaîne bino ko mo conscient TV boko ba bon na partager susu bon bénédiction na biso peto osinga na bino bon me kabe susu ko s'abonner na RDC makambu po makamba bo yose ko wana te na awate ko mo na susu wapi eza mo na garanti ko na bino ndeko tumba chui kabasiere ona ose pra mini ko loba bina na mo na ya bamunza po susu na biso zali ete moindo azone susu bongo na nzela moina meka mwa ko comprendre tina ne na kati ya mokili ndeko kabeya tumuni de lo pina tonya to meka oswa na bino makambo mingi etali bongo science de même beaucoup plus tous à la base sur science eza na ba elema moko to osinga epai ya ndeko opusindeli ba meka mwa motali sa okomona ete na nigeria eza na ilengi mo basali bongo moto me moto mozopumbwa to ke susu na Cameroun no entre na Cameroun to na mboka mo boka en Afrique eza na ndeko mosusu asali helicopter ezo sala nyonso mezo pumbwa te sko to mekano boto na bino ya moto to na bino sur helicopter ni ezo pumbwa te de to sina de ko pousse bilili ko meka mo otela no biso ba elema wana po ba ndeko balandi batala yango Matondo mingi bandeko balandi toboliki ya boti bongo komona ba video ezotalisa ndenge liko ebandeko ezo ezosala muvuma nyonso ezomata likolo te omoni mpe ndenge moto basali me moto wana ezopumbwa me ndeko kabeya tobeyano na makambo etali bongo eliko mpona nini moindo lelo asali helicopter me bino bozotelemela systeme éducatif ekozala mpe moindo wana atangai mpe kaka na programe ya UNICEF to ya MONUSCO mais bino bubu ya monene asali eliko mais na niveau ekomi ezomatande likolo te matondo mingi ndeko na ngai na motu na botuni biso motu na moya malamu na nigeria ndeko aotosala moto ezopumbwe kasi bayindo mpona nini batanga na programe biso tano na plana eteni oso tozala yo sosiosana biso makambo etali bongo helicopter yango ieta yango tolingi atoloba boye ife bayindo bayeba boye nakata bayindo nakata kiboyindo invention ezali na balolenge nyonso monde ya invention bandeko bayeba ate monde ya invention eza ndenge mfe bato bakomprendre eloko wana vyai soki bazwi ndeko kabasele ndenge ozali wana bapesi yo makala bapesi yo moto bapesi yo madesu bapesi yo baepisi
Oba lambe na na madesu. Babisio olamba nasi olamba malamu. Pamba te oyeba opelisa moto oyeba madesu ituka kana otande tan ya moto pone lemba madesu bakaba bakaba soki basuki boye sengi si lemi si lemi oyeba ho kasi soki bazwi mtu moko aye na katanda kwa kota zimbela bomyo demisu okomi avegle okomi avegle omune suki bayeli yo le meme ba extremement le meme ba koni wana ba bila ba madesu mais là la fête nous c'était voir ça la sapa tu basali des quatre de mona avec aibi qui oisan de kabia oisan de au pousse oisan de ma no mingi ce que mona avec le yo mon bongo et ça bille voilà qui serait avec la dans la maille ya kosala ningi muta mona kasala ka kasi dinga do sala bongo pour basunga amona pas comme ça la alam nebi ce bail de bazali fumkimbangu wazali bongo moto tope moyi ya balindo nyoso na mukili pamba tena kati ya fumkimbangu ne monde ya invention evangeli ne monde ya creation evangeli lolenge kan pe to tanga kibongo na nsiku ko babisa kibiso ete mabomba mi ya invention ya balindo eza bongo na nyanya nde ifeto mona bilembo ya technologie ya balindo wana kotokuna basala basembolo wana Babaindo wano zomona basali mwa bilengwe ya usala moto ya usale lo moso mono pakala bazali baindo soko landeli bavana kana capital te bazami baindo ya village oyo men's m susu batanga te etelo ya munene me kasi lokola balana otata mukili mwanda mukati ya baonde bilengwe wana ezo sala izango bola kantini moko bache yango ampuli na kati ampuli wana ekopelisa éclairage n'a pas pu bien sauter parce que Katine est la Katine aye. Kasi ceux qui balouent les Katine éclairage et copier n'a pas pu bien monter au compte. Ako koba topa wada na posa posa la posa n'a pas pu malam. Kasi ceux qui montent au long la Katine azate moto wana ceux qui leki de copier photo bola madusu ya Katine éclairage et wana obi mabi. Mane na kata obi mabi. Mara no wamona bilemo ya bayindo zomona. Ba monde ba invention na Nigeria au monde na Afrique du Sud au monde na Congo tout monde mwana mwa salelo mo pizza bili kasi mais ça va dire mwana mo a sala bombe beta ingeta ça c'est beta la foule ingeta eza bongo baba te ba yindo bazana mayele ya makasi koleka balo posonyo sur la mukini et là que zoko mabiso ba yindo izali pour la nini to bosani loi ya création to bosani lo lenge tata mukila kila mukili yango wana mwepe bisutuza na mabomba miya mkili izati pabate pona oza la metri na kati ya mkili pona osiyama na mkili ifo eba bibeko ya bikila o tata mkila kile na jina mkili eba mba sali bilo wana sali bilo bikila wale gali bile mbo ya kula kisa na kati ya baindo mabomba miya kuyuvan ya evansyon ezali pe muinda kwa hiku sala nyoswa na mposa kasi soko tali bandeko wana omona vaga nini groupe ya ONG moko boye soit international France Belgique États-Unis ici et awa et tu vas voyager bazwi jeune wana bakene na mokili ya poto komoni sabile wana na poto famba tenini bana o nyoso bazobota mana Afrique bazali batu ya babindeli bazali bana o babindeli bazo former bazali bana o babindeli bazali ko créer ya mwana zomona soki otali nakati ya bobokoli ogomona nini bazoboko tala ekole mo eza bakomi moboko ya basango sango azobokola azobokolela bino bana bana wana azobokolela bino mayele nyonso bana na bakoyana mona mokili ezala mayele ya moto azobokolela bango ya bango basango yango ozomona koposo tozala ngo lino na afrika yango wana meme systeme éducatif ou bana baotanga na Afrique et dali te ke pona e ile ba africain mais dali pona ko continuer ko yede ba imperialiste ou ba mettre na ou ya mon le to pesa biso kokoso ba dirige africain ba zo ko kati ko comprendre pas ça ba Afrique et moti wa bi population africain ba ko kati ko comprendre pas ça ba Afrique et moti wa bi kasi ba jeune ya religion africain ou ba tele mi le ko to dans les ko ya chap ne funda ba tele ko na ko talisa na ba dilenge nyo sa mukili biso ba africain to dalaka mayele tuzalaka batabolingo tuzalaka bat moko ya kitoko
Il y a pas César,
malgré ma négociation là tout le monde est bon ça rien à me déjà parce que ça là pour il quoi déjà dans la forme déjà il dit parce que ça là mon tout le monde là qui non uniquement au pouvoir par rapport à ma négo bah ça là il était les autres pour moi bon pour nous on a mon amour tous au matin il colote mais où est tout le monde qui monte ça ni ils ont matin moi il colo donc Parce que la technologie est en Égypte. Je suis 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 en Égypte. Pour que nous avons une connaissance, pour que nous ne puissions pas nous aider à la banque. Nous devons produire la production de la loco, la production de la mitouka, de la caméra, de la téléphone. Oh, c'est ça, à Koutango et pas à Bayindou, Kassi. Pas ces alliés, tu es mis sur Bayindou, tu es mis sur la beauté, pour nous désactiver. Nous devons nous aider à la mouké, à la mouké, à la mouké, à la puissance. Mutu alikuwa na mbuya, mutu kumekaete ana mukasi. Yuka niseza na bimisaba flash ya moto na mabuku. Tena, yezande boye bi inisasyon. Mutu wana za inise kuleka yu, azana makambo ya ye buyo ye vite me makambo wana zoba na nanati. Ya wendo sara yu banga mutu wana azana boye bi. Nene sara kabiso ba yinu toba mbundeje, pamba tito muna wa mungira azana boye bi. Unila zangu ya. Peni na mwe sara gaete, bano futuka ya baindo, babanga ba futuka. So na eba kiyo za futuka, bina sara na ote bate, po ba futuka baana kuyebi. Baana kutatamu kilikashi na bango. Ya mwe sara gaete, bano futuka, babanga ba futuka. Na rejote na tele ni ala na kisingu manamari. So na eba kiyo za mwe na sara na ote bate. Ndenga pe baindo, bazati banda musuba lupaka, mundila za mutamaele, mundili kumbe mamana yete, mundila za la, mundili nga po sara ote bate. Yo sanga, journaliste ya mundele ake oyamba président mo ya Afrique ayabi azako tuna ba kesozo zwele ngola mwana muke est-ce que somo na journaliste noir ayabi président Europe ou somo na journaliste noir akoti na ba réunion ya ba mundele ba zo sala kuna na États-Unis Europe ba zo ba image te po ba ozwaye azana boye bita ko pusa na place mata boye bi bazati ne ya mwana tolobaka ete baindo balongola soni bafutu kapo kuna nde botete mukileza liko ekosala ete tomoni sa bobiso biso tomoni sa kibungu ya na biso lelo bana baozi na bazonga ba class kweza motuna motuna ki bana baozi na bazonga ba class ba pare mele ba teki si biloko pou ba sombela bana bango ba chapose ba kae ba biki bazonga kol ba para wana ba tie likya ete ngalo pa na rate vi mwana nga seki ya kubuha abolisa ngai tala ide nani oya la kisi parana bongo iza mundele mundele yoko tani sabayino yete soki yo silisi kelasi yuko komi mtu mundele osunga libota na yu ya mwalo zomo na mwindo ata komi DG ata komi PDG ata komi president ata komi president akoti jame koza na susia kosunga nation na ye akosunga tuju libota na ye pamba teza denge ba metre le ba inisake depu na bomwana lelo yo silisi kelasi iza matondo mingi osilisi kelasi kasi kelasi oyo silisi evre nino yo monisi na national yo evre nino yo monisi na mboka na yo ezali matondo mingi ndeko kabe ya matondo mingi bandeko bana bitoliki en tout cas bozwi pe na biyano bipai wapi mituna na bino isila kibongo kosala nde tozala kibongo na plateau biso ndeko tumba na ndeko kabe ya bebeto omamisala moko bengana na kombo ya bebeto toliki ya mikolobongo ezali moko ya abozanga lisusu te kozonga lisusu mpo na kati ya plateau na biso na ntina kaka ya kokoba bongo masolo etali bongo moto moindo nde na yango tokosengaka na bino bandeko na biso bopartagaka bemission oyo bino bakona bosekurite bosabone lisusu beaucoup plus na chaîne na bino Congo Conscient TV mpo makambo ya boyesoki awa te kozala lisusu na presse mosusu ya kozwa yango te donc biso oyo totozala na bisalelo oyo toza na ntina mpona kokumbela bino oyo kosala ete moindo azonga lisusu bongo
mokonzi bongo na kati mo mabele na ye ndeko osala ete moyindo ayebe lisusu nini nani esengi bongo asala mpo nyonso tu mazala bongo malamu nde toko mbongo na suka bongo émission na biso mokolo mwa lelo nde topesi bongo matondo mingi na bino wana lisusu bojo kongolo yengayenga 001 matondo mingi na opuse bilili ye oyo obokaka yokaka matondo mingi na lar se na gar na gar se lar matondo mingi na ebele lisusu marti makakala bendele afrika ndeko kambala kyokyo. Donc vous continuez souvent pour soutenir les sous là-bas. Conseil, na yamansu et vous allez être tous les jours sous tout passer sous bongo ça vous vous allez être moindo. Après sous bongo, mon conseil bon la carte bon amélie naie. Des bongo maloba mon corps et pas une demi de bongo de tout faire et tout comme sous la bonne émission. Maintenant le mien de vos cabassés les négros pessimistes sont maloba et vous ceux qui ça émission allez nous. Biso to nye peka kadro di salabane koba le bate kota la biso na lese makambo be biso pe to profite to pe sa mbote la bato moko misa ki to pe mi bale to pe si mbote bongo na mergi kia kuma biala obola na biso uta de pimbiza to pe si mbote na chingi lembe di kwa mbola mula ni pe mune na ya lese makambo mbote makasi kuna di pibwa na mbola to pe si mbote na mena ya mimana na di pibwa za vili mbote a tro plas bala mbona na mbraza bala na biso to se pe makasi to pe si mbote na bino basi bande wona ngai bongo na moni bongo ni susu bande wona ngai nyoso bala na kabiso na ya de sema kambo boko baba ka pamba de jeunesse africaine ici déjà dominé bina de ko na zela bo kama mia banguze ya fungi mbamo to wala la supo ngite to kozo la susu ma de to ko ba ko ebi sa ba indo vérité bo vérité ba ka ngela mo zela de so ka ngela vérité zela o selo musala za lo ka ma vérité za e ba le so ke do le ko ka ngela zela ke se ze tumbi buki na mbamo ya tarani ka bongo da bato ba linga mabiso na bato ba linga mabiso te mbote na bino na bandao matondo mingi ba ndeko balandi wana nde pene mingi suka ya manaka na biso mokolo bongo mwa lelo nde tokosala ki bino globlo kings bifai bozali mbote mingi ndenge ndeko kabi ya balobi bakoko ba linga mabiso na bakoko ba linga mabiso te me biso tolingi bino ya mingi tokutani bongo na mikolo ezali bongo koya